Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com. Chers internautes, merci mesdames et messieurs de nous faire encore une fois de plus confiance. Tout ce qui est branché bien sûr sur www.congofrance.com. L'actualité oblige, comme vous le savez bien, votre meilleur journaliste du moment, Franck Stemaï, descend que là où il y a l'actualité. Hein, parce qu'aujourd'hui, on va bien sûr parler après, je crois, à peu près 2 ans, que l'album, bien sûr, Balle de match, traîne toujours pour sortir. Et voilà, on va recevoir un émissaire, bien sûr, de Papa Chéri JB Mpiana, qui nous a accordé, bien sûr, l'occasion de lui faire parler aujourd'hui. Vous nous suivez à travers le monde, en Europe, en Amérique, pourquoi pas en Angola. Vous êtes très nombreux, tous les amis bien sûr de Franck Stemaï. Mesdames et messieurs, restez branchés parce qu'aujourd'hui, vous aurez bien sûr toutes les réponses aux questions posées durant bien sûr beaucoup de temps. Aujourd'hui, mesdames et messieurs, on va recevoir cet artiste tant demandé à travers le monde. Vous nous demandez, vous êtes à Jobourg, bien sûr, là où je serai dans quelques jours. Voilà, vous nous demandez cet artiste et pourquoi pas le recevoir aujourd'hui. Voilà, nous sommes là parce que c'est notre travail. Quel que soit, bien sûr, le trajet, nous allons y arriver. Quel que soit le moment, nous allons y arriver. Question, bien sûr, de bien vous servir. Mesdames et messieurs, aujourd'hui, je reçois bien sûr pour vous Jean Tamissine, Lucimo, l'homme, bien sûr, de beaucoup de cris. Il nous a fait danser. Vraiment, il est là au top pendant plusieurs années, il ne baisse jamais les bras, il travaille, c'est un soldat. Bien sûr, de JB Papa Chéri, donc lui c'est Jean Tamissimo, Jean Tamissine Lucimo. Il est avec moi et je dis donc bonjour Jean Tamissine. Bonjour mon frère. Ça va? Ça va, kitoko makasi. Kitoko makasi, c'est très demandé par rapport à mosala na yo déjà. Et ngai na transmettre ba félicitations oyo à travers le monde. Merci, merci, ça me va vraiment droit au cœur. Pour commencer, bandeko baotala à travers le monde, un mot déjà, na confiance ba biso. Bon, eza kaka que balemba te, vraiment basoutien na bango esalaka bien et baconseil na bango mpe esalaka bien. Donc nga mpe na kodécevoir bango te, donc naza toujours na souci ya kotravailler mpo soki bango basepeli, nga mpe nasepeli. Soki basepeli, yo mpo osepeli. Jean Tamissine, 17 ans auprès de Papa Chéri JB Mpiana, tokolobela bilan eza positif? Oui, bilan eza positif ma na ndenge ya bien oyo que je suis fier ya koloba yango. Ezomonana mpe ke omoni ngai santé kitoko, donc omonake ça va, donc makambo nazoloba nazokosa te quoi. Déjà na santé ça va, mais est ce que Jean Tamissine ndenge aza wana, tokolobela 17 ans pembeni Papa Chéri, azala eloko moko boye te oyo mpena azela Papa Chéri akopesa ye, oyo lelo oyo akofungwamela biso devant caméra, bien sûr, Cédric Mona? Bon, eloko oyo ngai nazelaka kaka, basengelanga lopango, nazelaka yango kaka. Basengela to yo osenga? Ngai nasenga te, mais basengelanga lopango. Ngai nasengela yo? Bafanatike ya baconcert tout tobetaka, hein? Donc tobetaka concert moko na Fikine. Alors omoni kaka ndenge baconcert ezalaka, ambiance, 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 concert ekatani, bato tout e sombela Janta lopango, e sombela Janta lopango. Donc eloko wana yango nde kaka nazelaka parce que Soki na kata yo, ntango bato bazoyemba, public esanzi, bakoki kosupporter te, base manifester au travers banzembo, oui, mais réaction Papa Chéri na podium ezalaki nini? Papa Chéri amona aire moko ndele ezalaki trucage. Oh. Amona ndele kaka ele mosusu ekozala clique moko ya bato moko kaka, mais aye otala masse ya bato wana nde ayo comprendre ke ti ebele bato oyo bakozala na tan te bayoka na likambo wana, parce que ntango public elobi bongo yabi, mais ye azalaka déjà na lopango, public baboyi te, sombela ye lisusu e. Donc déjà récompense moko boye oyo misala nyonso osali. Bato bazoyeba fidélité oyo na bundi, bato bazoyeba savoir faire travail oyo na fournir. Ça fait 17 ans yango oyo, soki otali bien, donc nasali baboulot ya makasi, nabundi baguerre oyo ke mpo lelo orchestre ezala stable boye. Donc touti mosika, touti mosika ya kosakana te, parce que tomona trop. Donc aujourd'hui, je suis fier ya koloba que ça va. Je te mets une question, ndenge na préparé émission elenga en tête. Bino bozalaka un peu exposé na politique ya Wenge BCBG ya Papa Chéri, contrairement na bachanteur. Bachanteur, tant disque ebimaka, ezalaka vraiment du nouveau, des chansons inédites. Mais bino baanimateur, surtout yo jeune, tozalaka plus exposé. Osali kaka cri boye, déjà public eyoka yango na baconcert, déjà ebetaka nango. Ntango disque ya kobinaka, ezalaka mpena ke no tobina neti punda, vraiment une belle danse. Mais déjà ntango disque ebimaki, ezalaki so mpena frappante te. Tosi tobinaki na biso ngo déjà na Oza na raison, oza na raison. Makambo wana ezalaka du omoni ntango sur le marché boza na album te. Donc il faut bosala de tous et moyens. Bato ntongo baye, faut basepela. E ata naza na cri moko boye, nakopesa exemple: le tosali 4 ans, 4 ans album ebimaka te, mais bato faut babina. Yo ndimi na bomba cri wana kaka pendant 4 ans ti jour album ebima, tu vois. Biso toza na tactique de jeu neti bato mosusu te. Orchestre na biso, toza na jeu na biso. Cela veut dire tozalaka na palpite te. Tobimisaka album soki temps na biso ekoki, parce que soki otali na baorchestre mosusu, babimisaka après une année. Parce que artiste aliaka na œuvre. Non, aliaka na œuvre, oui, mais bazolia pe te po ba oui, oza conscient ke na mboka oyo basombaka disque te. Libanda na batekaka. Libanda yango wapi? iTunes ye. Ah, même na Oteka concert na iTunes te. Na koapprendre yo lelo, nga na koapprendre yo lelo, soki omoni ti ekomi ti na bainternet, c'est parce que piraterie ezwi place na badegré moko. Ntina Paris, ntina Suisse, ntina Amérique, bakóma na mamaladi wana piraterie. Or ça nous tue, parce que okosala inspiration moko ya makasi, okosala vrai boulot, mais omona bolia mosusu, petit moko boye aotambusa yango ya yango kutu te, mais lui, il en bénéficie. Ntango akoteka yango, azwi quelque chose malgré eza pirate. Troisième qualité ezokale kale mpe. Donc bato bazosomba e, bato bakomi sikoyo na maladi ya kosomba kutu nde pirate que kosomba original. Omoni danger na biso baartiste oyo toza nango na kati ya musique na biso ya Congo. Jonathan Amisi, avant d'y arriver na kati ya actualité lelo oyo, 17 ans pembeni na Papa Chéri, osali bacri ebele. Si je me rappelle encore, bosalaki eloko moko boye, je crois Bralema surprenaka bino, c'est le Scram, Bill Clinton, et puis je crois je sac Chimpoi, ozoyi basusu pelisa ngo asuma. Ouais, pelisa ngo asuma. Alors eza biloko moko boye oyo olakisa batalent ebele. Et aujourd'hui na Afrique, bobinisa binisa mpe mwa trop. Eh, oh, janta ya lelo ngwazume. Eh, oh. Donc wana eza baexercice déjà na ntango wana. Nani nabetaka moninga 4 animateur? Bon, wana eza ba le temps passé. Yo nde koloba, parce que omoni ntango nabetaka bango, etiaka bakipelekesa à l'époque, nazoyeba. Wana polémique mpena sikoyo ya solo, hein, lelo te. Eyanduki mabe. Ntango eyanduki, nazoyeba à l'époque bana mare babwakaki tindika lokito eta biso ye atata solotani démarre brom. Donc ngwasuma esusu eye, donc topelisanaka bamoto. Donc naregretaka kaka lelo na champ de bataille natikala nga moko. Bato oyo tu tozobuna bango na baguerre, donc basi bakatana, bamosusu batika mpe masolo. Donc bon, biso lokwa tozali tosala fierté ya clan Wenge, parce que ngai naza animateur ya clan Wenge, animateur ya Okufa na clan Wenge. Cela veut dire fidélité po eleka pe te, tout excès nuit. Te, balobi soki olingi mwasi na yo, eza mabe. So oza fidèle na mwasi na yo, so olingi ndeko na yo, eza mabe. Lokola ngai naza fidèle na Papa Chéri, yango ezosala bato mitema pasi. Nalobaki awa ti. Baza na souci na yo, Janta. Non, souci na ngai, est-ce que faut bose poser baquestion? Souci yango eza par rapport à quoi? Jean alalaka libanda te, Jean alalaka nzala te. Sikoyo bolingi nini? Parce que omoni bato bazwa na baidéologie wana. Tuna bango: osala orchestre, obetaka wapi? Est ce que oui, ebele basali baorchestre, mais faut basala bilan: est ce que orchestre oyo nautaki, kote nazalaki na lelo ndenge nakomi soi disant leader, est ce que succès wana ezali kaka to ekiti? Po ebele basuccès eza esu te, mais soi disant kaka ke non, oyo leader. Leader awapi? Obetaka te, album ebetaka te, concert ebetaka te. Mais ozomiyokela pasi, mbongo nango tozolia yango, ozolesa ta famille. Omona oke soki olekisanga na bachaîne, on a 70 chaînes aujourd'hui au Congo. Soki mbongo yango basala promotion sans producteur, okozwa wapi yango? Omonake bazokatana katana. Oui, mais Jotamisi, to bato bazoyoka yo boye, baza mpe na mwa litoi moko nde balobaka autre temps, autre mœurs. Jotamisi, lelo oyo musique africaine, avant otango bosa basuccès awa, toyebaka bato lokola ba DJ Arafat te, toyebaka baanimateur ebele a te na Afrique, babimi ebele ndenge wana. Aujourd'hui la musique évolue, la musique africaine, toloba yango bien, libanda système de jeu mpe ekomi kochanger. Jantamisine, mais soki oyebi otikalaka fidèle, fidèle papa chéri, quand okosala ta mosusu featuring moko bona na Nigérien moko mpe ya makasi, bayoki mpe Jante na niveau moko international. Non, avec papa chéri, liberté wana eyali, liberté wana eyali. Omoni problème eyali, nakoyebi biso eloko moko: soki otali bamusike ya Banigérien wana, Baivoirien, Basénégalais, banini, il y a rien de spécial. Bazolia. Oui, bazolia parce que batie du sérieux. Et puis musique na bango, bango babike il faut tosomba yango, bango bazosomba original ya bango moko d'abord mpo baartiste na bango bazala bien. Et puis soki otali bien, biso ntango basero tookende bapoto wana, tobeta baZénith, Bapianga, baBercy, tutu bazala te. Yango esala biso pasi. Ezosala mpasi parce que vide na biso toze sous présenté na Europe, na Amérique, na États-Unis, par-ci par-là. Yango monike bazwi mwa ampleur wana. Il faut le dire, aujourd'hui makambo bacombattant ndenge bacréa yango, monike eza parmi babiloko oyo puis esali ke mwa babese wana ekota. Et puis mboka na biso eza na embrouillement lisusu. Alors mboka so eza na embrouillement, omona ke bozokende kaka babulu yeke kaka. Alors tolela pa nani? Yango omoni ke aujourd'hui artiste azoyeba te akosala nini. Omona moto abeli, ekomi o abenga o nani? Chaka Kongo. O Chaka Kongo aye, bosalisa ngai, osalisa ngai. Ah, ça fait trop mal. Or biso baœuvre tosalaka, tokozala bamendiant te, tokozala bato moko teke ya bisengasenga. Non, biso oza bato oyo oyebi ke vouloir ou pas, l'art ezokɔta na compte parce que album ezotekama, masolo ezotourne. Mais sikoyo soki eza kaka ke tokóma koespérer na mamatolo, ekomi mawa trop, ekomi mawa trop. Bokomi koespérer na mabanga, soit disant oyo bokobwaka bato na banzembo, nzembo yango moko ozomona ke ah, c'est pas la peine, parce que album ntango ekobima, bakopirate na bango nyonso. Oui, mais Jean, là, tu n'as pas tort. Mais est-ce que pendant 17 ans, dans cadre de récompense, au-delà de lopango, ba fanatique ba sombela yo? Yo moko tant que artiste, Non, artistiquement, non, nalobi hein, oyo ba sengela yo. Oyo non, ngai à part oyo nga moko na Oui, misombela. Ça what oyebi, toza chez yo, toyebi. Oui, sikoyo oyo papa chéri, public esengi nde nazozela. Yango wana, ouais. Oyo mpe président nanga oyo na nso nalobaki pa président JB Mpiana keno master. Tozela deux plans. Nazozela deux plans parce que président oyo na nso nalobaki na ndule jour yango tokendaka jour ya événement. Ouais, événement, 3 jours. Vraiment masa nanga piano, il faut tosala petit bord, tocréer ma petit bord mpo petit oyo avaloriser biso. Pendant que ya maison mère moko asombeli bango ti. Bon, asali yango par rapport ya fidélité na ngai. Mais héritier parce que 16 ans ndeka na ye mona yo ti. Non, nalobi hein. Omoni, héritier aza héritier, Janta aza Janta. Pourquoi omoni? De mona voisin moko koma ke lengi koleka mwana yo moko boti. Te, mwana voisin akoki kokóma elengi te. Wana eza makambo ya clan Wenge. Omoni, clan Wenge kotikala clan Wenge, toza kombo moko me bapale kaka eh? Ekabwana. Alors mpe papa chéri aza na droit ya koféliciter artiste moko oyo soit ya maison moko azosala bola bien, akoféliciter soki amoni ke azomérite, ekoempêche te. Eza même na président Werrason amonaki ke ah, vraiment na baguerre oyo tobanda, mpo ayebi ke babundaka ye na master na ye, mais à part ye na master na ye, Soldat baza. Eza na soldat moko kombo na ye Mfumu Bankishi. Bon. Kiborantame, le vrai cowboy, Chantamesini Simo, moto achangea badonné 6 me baluka 9. Donc vi atalela bino papa chéri, faut tosala eloko moko mpona petit. Donc c'était par amour oyo amonaki ke ya volonté oyo nga nalakisi vis-à-vis ya orchestre ya master na ye. Mais na ndule mpe promesse elaka dette te, oyebi yango, donc okoespérer mpe mwa trop te. Bon, soki ekosalama, ça va. Soki mpe esalama te, ekozala mpe kaka ça va, parce que naza nango déjà. Mais motu mpe akoboya te ke babakisela yo. Donc soki esalama, gloire à Dieu. Très bien. Voilà, on évolue très bien avec Jean Tamissine, mais Jean Tanguy tosala eloko moko boye, travail moko intellectuel. Babiloko 17 ans durant na Wenge à succès. 17 ans, il y a succès. En tout cas, là, je te félicite. 17 ans, succès. Merci beaucoup, Jean. En tout cas, félicitations. Tozoyebisa bango awa baosala baorchestre. Tika nanu tobetana magenta, oza riche, tobetana magenta pardon, tokokoma ngana wana ezaka biloko ya suka. Wana ya suka, ya suka ezali, mais ya suka. Donc eza omuti eza négligeable. Tobatana mosolo, tovaloriser nos artistes. Jean Tamisen, tosala mwa pot-pourri moko boye. C'est un travail vraiment intellectuel, pot-pourri. Tala yo moko, ponaka moko moko mpo ye ebele, mais pona biso moko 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 moko, série par série. Omoni ke non, Congo ebinaka, Ngolo ebina, baotala biso à travers le monde. J'ai une question derrière ce travail là na chaîne cassette, mpona caméra, mpona guitare mpe. Mais bacri eleki ebele. Ponela biso meka na kozonga kote ya tata solo tani to bando ya malemi malemi. Bacri eleki ebele, donc nayebi te na kobanda na wapi, na kosuka na wapi. Awa tobetala mosu, tokobeta une heure du temps sebene. Ouais, mais moke moke, tokatakataka na biso pour que tozwa mwa temps. Sikoyo fona bana na wapi? Parce que en tout cas zonga en désordre. Je fais 17 ans yango yo moko ndenge. Omoni ba 1000 cris donc. En succès. Et puis eza nga na bacri mosusu erene na baconcert mosusu, ebima mpe na baalbum ti. Eza ebele, eza ebele. Donc mais nacroisaka toujours mabongo na nga te ya kotravailler, parce que nayebi ke Songa na noponela yo aza mwana kongwe. Aza mwana Kongo, aza mwana Kongo, aza mwana Kongo, aza mwana Kongo ya sube, aza mwana Kongo ye ya sube, aza mwana Kongo. 1, 2 ou 3, kipala nzonza kwa kipala nzonza we wo we atobina kipala nzonza we wo we. Tosuka wana, tokota na cri mosusu. Ngai eleki okima yedaka nga mpe mokima eleki nde ebele trop wana. Bino olobaki na raison. Bon, une fois nakeka na question mbala moko: est ce que Jean Tamisi nakosala lokola olobiki na Wenge, mwa liberté alaka papa chéri? Esi bolingi punda to motuka? Ye, bolingi punda to motuka? Ale matela punda, kobo kobo kobo, amataka na punde, ayokaka bilenge, amataka ayoyo ayoyo. Namoni biloko ya bamama, pamplemousse, malala na ya bapapa, makasu, manioko, ya bajeunes, tangawis encore na pour les enfants, les bonbons, les biscuits et chocolat. Hey, amataka na punde. Tokosote Jean, soki idée ya susu. Tokobeta susu. Biso jibe bwakela muna yo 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 Salvatore yo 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 ayo ayo ya sultani mukulu leader Salvatore alebinadame. Les poissons, combien de parties? Trois parties. Donc biloko. Te, mais soki ozobimisela biso to émission ekosila kaka na koyemba. Alors oyo nakosala yango, tosenga yango officiellement. Nga tant que journaliste, nalingaka papa chéri trop, nalingaka mpe mosala ya Wenge trop. Tosenga yango, est ce que mwa pot-pourri moko boye, biloko Jean tasala mpo tofete 17 ans bien, ezala mpe na ndenge ya ndole, tokoti studio, bato alar balinganaka na bango, bajojo Ngunda baalige confiance, balokisi la congolaise na Château Rouge, baosala promotion ya makambo oyo. Est ce tokosala pot-pourri moko boye kaka te ya 7 minutes, tobinaka na biso kaka biloko ya Jean ya kala? Oui, tokosala 7 minutes, mais ezala mokie, parce que bacri eleki ebele. Tokatakata, donc lokola mwa pot-pourri moko boye kaka. Oui, tokosala yango, mais soki tosala pot-pourri, bacri mosusu, bato mosusu bakoréclame yango mpo ekokota te. Mais eza eloko moko oyo à la longue. Eza idée nga napesi. Eza idée oyo que à la longue tokotala nakoyebisa même papa chéri, eza idée moko ya bien, parce que eza tozela 20 ans to tozelaka 17 ans oyo? Eza baœuvre oyo biso moko tosali. Eza mabe te kosala yango bapot-pourri. Na cadre mpe kaka mpo iTunes mpe keba mpe kotekama danger, lopango mpe basomba to misombeli kaka. Eza kaka makambo ndenge olobi, parce que omoni miziki eza pasi, mais miziki soki lelo oyo bato bandimi yo, bato bazoféliciter yo, faut remercier Nzambe, parce que okotravailler mpe otravailler, mais ezosimba te, po bato tu baotalanga bapale, soit déjà baza bamusicien, bango mpe baza na besoin basuccès. Mais sikoyo faut mituna: est ce que succès ezali? Jota Misine, surtout Kaluja bongwanaki, awuti kozongela biso na Paris, je crois abetaki concert dimanche passé. Oh. Oza informé te? Ah non, abeti. Mouvement ezongi lisusu deux fois te. Kaluji na Poto, nayebi biso liwa. Ah, ndeko na ngai, tika boye. Nazoyebisa yo. Frère Kaluji. Frère azongela makambo ndule, oloba nini par rapport collègue na yo? Bon, ngai so azongeli ndule na kosepela fort, parce que omoni bato mingi babosanaka que musique oyo toza nango ezali art Nzambe apesa biso, c'est notre boulot. Mais bato mosusu bakoma komona on dirait que être musicien ou artiste musicien eza kaka bafétiche, eza kaka makambo moko. Non, ngai nakoyebisa yo, aujourd'hui naza chrétien et ntango nayokaki ke akomi kosambela, ayebi Nzambe, esala ngai bien. Peut-être aza kobeta na wenge, asambela, abongolaka motema te, mais lelo so abongoli motema, ngai na kobeteli maboko, parce que ngai nazalaka chrétien. Ngai déjà côté ya komaki wana, ngai nazalaka déjà kuna, déjà pale oyo ngai nalalaka, pale oyo ngai nazalaka. Donc jour naokaki ke akomi chrétien, esala ye nga bien e ayeba kaka kotambola, parce que mongongo aza nango, moto apesa yango eza Nzambe. Ayeba kaka kotambola, kosimba kisi te, yeba kobanga Nzambe, sala yango na kibonzambe neti babiso tozosala. Mpo ngai nazalaka fier aujourd'hui so nakatanaka te, parce que naa na kisi te ya Nzambe esilaka. Se moto andimaka mpe kisi ya. Bon, Mona te na TV. C'est vrai, mais nga naza, donc naza nazoloba yango, natie mai na monoko te, parce que kobeta musique en paix na peu du cœur esalaka eloko moko boye par rapport bamusike ya bavitesse ya babisimbasimba. Ezalaka mpe, hein? Makasi. Oyebi mwa de master no bakota. Mais ntango nazoyeba no boye, naza na bapreuve. Naza na bato De vérité. Naza na bato babela bamaboma même na kati ya mouvement chez biso. Oh, na Wenge BCBG? Eh ben oui, eh ben oui, oyeba te, akone pas ademande po le mosusu ozalaki On a demandé. Ozalaki no doublure le mosusu ya Chata Misine, mais obule kaka bon, nga funa lia kaka mfuma bankishi, nga funa dame kaka janta. Inter contre. Eta marabu moko apesi baki konga nzala, oye boye ba bamakokolo ebima na rep. Oh. Monomaki motu simba te, simba nini eh. Yo mpe deux fois te. Mais naza na kindoki ya bonzambe kati na Nkolo olo. Kindoki ya bonzambe kati na Nkolo. Batunaki te, ola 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 ola. Chata Mission, tu peux dire quoi par rapport à Emilia lelo na Poto? En tout cas ye aza na facilité ya kobeta, bakombate batikela ye ton chaque dimanche na Château Rouge. Bamare tu balaka wana, baloris balaka wana, bandeko ebele, baclaudine Kinwa basoutenaka ye, bablanche Kinwa bakendaka wana. Okoloba nini par rapport à En cela? Tout cas nga nazalaka na respect ya bango tu, Tutu Kaluji, Emeli alias Alain Mpela, parce que bazali bavieux. Ntongo nga na ye na Wenge, bayambaki nga bien, et surtout nga nazalala chambre moko na Emelia na Kaluji. Naa na idéologie ya Kaluji. Turu mpe na mikilo mata podium. Naa na idéologie ya Emelia, na sens que ndenge nini neti mpona Emelia, babon exemple ya Emelia nayebi ezaki Emelia aza motu moko alakisa ngai ndeni babombaka mbongo. Nga mpona Poto nazalaki la mosusu nakotambola na balare ebele, mais la mosusu natyango kaka na poche. Okuta na bazulu boye, emonaka Baleki yango. ba baleka bime mpe ntina nga kozwa mayele te, abilar fo ozalaka na système. Ah, ye moto atyanga zolozina. Donc vieux nanga alias, vraiment merci ya trop. Loko ozobeta na Poto, makambo nde fo ezonga, bandule fo ezonga, tobeta na biso, parce que toza kose priver baplaisir moko oyo. Mwa familiarité wana ezali kala. Lobi tokotikala kokóma na biso bapoliticien te. Biso toza baartiste et musicien, toza wana mpo tosalaka musique, tosepelisa bino mpo bosepela. Oui, tosalaki erreur, mais erreur wana ndimi te artiste moko susu akozongela bagenre ya baerreur oyo tosalaki, mpo lelo oyo motu to acomprendre. C'est un message, hein, vraiment bando Eh ben oui, mais bazala na souci ya culture ya mboka, que aujourd'hui soki lelo bayebi mpe mboka na biso Congo. C'est grâce ya musique. Surtout, si on va évoluer, en tout cas, surtout que toi talonné par le temps, bah, question tellement ebele ya retour na yo, parce que oza vraiment icône et animation congolaise. Chanta lelo oyo 17 ans pembeni na Papa Chéri, osali ba preuve ebele, mais par rapport ya oyo nyonso eza kolobama, nazongi wana, c'est vite fait vraiment. Lobi so alobi ochrétien mingi ete mochrétien, le roi de la forêt, komo koloba œuvre oyo Papa Chéri asini, eloko wana ye nde moto akomposa yango, okende olobaka nde eloko wana esimba te. Asiliki abi alobi keno bokobunda ye, okomamba kokoma na bakaye, alengi na bachaîne oyo tikitiki, bapapier duplicateur na bastylo, po jour bokomonaka na chaîne moko bobandi kokoma, okoloba nini? Te, ngai nakolanda petit wana te. Wana aza kozatana na baniveau na ngai te. Omoni, tokonfondaka makambo te. Ngai naza na temps kuta occuper petit wana te, parce que oyo ngai nasali, petit wana nasali yango te. Alors je vois mal alobaka ngai naleki, nazoboya Maison Mère to ndeni. Non, nazotala charge, poids ya Maison Mère eza grand mouvement. Lelo oyo ntango toomona Maison Mère, toomona BCBG, eza baorchestre oyo animateur, il faut travailler sérieusement. Nga napesi yo exemple awa, ça fait 4 ans oyo tobimisaka te, mais yo oyebi succès toza nango na mboka oyo. So oye concert na biso, baka oyo ya danger, mais bango kutu babimisi baalbum, mais baza na bamoto oyo biso toza nango te. C'est par rapport secret elaka nini? Secret eza travail, faut kosala mosala. Dernièrement nazalaki na Viensoni, tokenda kobeta concert moko na Bukavu. Bukavu. Tokutani na vie na couloir, ve ayebisi ngai: "Ah, petit na ngai, nayoki kobeta eloko ya sika." Ngunzama accroupi mposa kosala. Abi: "Petit, otikali kaka yo moko wana vraiment." Wana roi de fumta bongo. Vie, nazoloba ngo na mele mai te. Tokoti kozala na bavie, tobetaki na Goma. Vie ayebisi ngai e: "Nayoki mposa kosala ye." Donc eza makambo te ke yo flatterie to ndenge. Non, ozoyoka, ozomona bapreuve oyo ke faut apprécier l'homme à son époque. Alors sikoyo Bapropos tenaki nde na mosu efekisaki, parce que aza mpe ye moto, derrière ye ya des gens babise ebele ebele oyo basele oyo bazotindika mo moke moke, parce que bango to basepele bapropos tenaki te na baémission na olekaki. Asepeli te, alobi nini? Non, boyaki bango to esalaki bien te. Te, la mosusu bakompanaki mal. Omoni, aujourd'hui kata mfumbwa ebeti nango, moto akoboya yango aza te, moto akoboya yango eza te, mais na niveau na bango ebeti nango, mais na niveau Wenge. Na niveau Wenge, mpo nayebi te, ntango babetaka basimekoli, tomonaka baampleur ye mo. Ntango abetaka bamfwengi, ntango abetaka babiloko ya Mfwengi, roi David moto abeta demokosi. Lobeso, omonaka basuccès. Mais aujourd'hui, oui, nakoloba, mais ntango naloba vérité ekomi susu. Elobeli na yo nde ezozala mabe. Soki nalobaki bongo, c'est parce que ya bacri oyo eleki kata mfumbwa oyo na mboka oyo ezobinisa. Neti nini? Nakopesa exemple ya petit na biso Fabregas ya Mado. Oui, faut mutu to andima ngo ke asali boulot moko oyo mutu moko kutu asatandangi nango te, monde entier. Efrapaki na yo moko. Mais ntango nazoloba wana, tiema na monoko, nazoloba vérité, ozo comprendre. Alors moto so asali boulot na ye bien, faut kojetele bafleur. Ezopesa mpe biso mpe baréflexion ya koimagine nde nini album ezobima, ndenge nini tobima, ndenge nini mpo to maintenir toujours succès na biso ndenge ezalaka. Ezalaki na sens wana, parce que moi je vois mal moto amonake na o aboyi Maison Mère, aboyi bote wana. Eza grand mouvement, mais il faut bayebaka eza grand mouvement, mpo grand mouvement soki ebwaki, ebwaki, ekangi, mpo eloko mosusu ekoya teke oyo etya bakikwanga nzala. Mpo omoni, Wenge etikala Wenge. Wenge soki ebwaki be, bato tu fo bozela nano ya teke Wenge ebwaki motu moko, mwana moko aye boye ba alongoli, ça fait mal. Mais peut-être bacomprenaki yango mal, mais esala nga mpasi. Merci Jean Missine, nous continuons, mais vraiment nous sommes talonnés par le temps. Merci beaucoup donc à notre boss Didi Dipumba Josué, donc l'homme idéal, donc Yebika idéologie. Merci également au manager, parce que c'est un manager. Ou tu mikilo yo manager ba faire après zongi sala biso bien Bookson Bukasa. Ampero Junior, merci beaucoup na bord wana mukuse et c'est Comikin pour ça la jeu bien. Merci beaucoup également à ceux qui nous soutiennent à travers le monde. Noël Okito Black Dedon, le jeune qui vit bien sûr du côté de Londres. Merci à vous, merci également à Keno Mukena. On est ensemble, garçon Tindikiti. Keno Mukena, garçon Etindikiti. Nazozela kaka Keno Mukena, beau garçon. Nazozela po mfumu turo oyo napaloli ye mabe ya mabe. Paul Keno. Oh, mwana Londres, kitoko makasi. Ye deux fois te, Ah, quoi. livre Iso sterling. Lobi ekomi. Livre sterling. Merci. Donc nga Chantamisi nazozelaka part na ngai, donc Nkeno oyo oyebi. Merci beaucoup Keno Mukena, je crois message comme Janta. Merci également au salon Francis na Kentish Town. Merci également na Minos de Londres. J'ai été logé na santaki pendant confort et ali kaka ti lelo. Bon rekoyate, merci beaucoup mon vieux. Merci également à Junior Bonsange, les jeunes représentants na kati ya Australie. Tu es le seul, mon frère. Yoko na mwasi na yo, bien sûr, Oriana Makindu. Na Australie na master na moko boye Kankubeloti. Bonsange ya mystique, hein? Kankubeloti na Australie. Donc bana Australie, tolongaka toya Australie, mais boyebi kaka bakombata bakasage, mais tozozela d'ici là masolo ezozonga nango, ça va. Donc soki Nzambe apermettre, donc bato Australie baoya. Tokoya wana, tokoya na Australie. Bagunzama pe. Oh, mposa kosala. Voilà, tu continues à remercier. Merci beaucoup. Donc, Rihanna Makindu Motema, ya Junior Bonsange, les jeunes représentants, il y a forme, il y a l'art, il y a Marambutu, Junior Bonsange, en Australie. Merci également. Donc, on a jeune millionnaire, bah, la rara 2. Na France, on a Dadi Katalai, na Patrick Bompongo. Bango deux fois te. C'est-à-dire Jean Taillé, quoi, na ki so lango ça biso bien. Merci également na Freddy Matete. Bilamba na Bilamba, merci beaucoup à vous. Papi Mokiki. Ah, donc Marzi Mamadou qui est toujours bien, merci beaucoup à toi. Merci également à la patronne de tous les comédiens sauf Saï Saï. Donc Louis, bien sûr, ce Fatou Miracle pour Saï Saï Mtabi Misaye. Donc voilà, ça makambo. Merci également à mon vieux Jojo Ngonda, il mène la taille avantageuse. Maman tanga oh mi bata BCBG hein. On est pas nga BCBG moi tout Jojo Ngonda, il mène taille avantageuse, bazanga ba chanter. Eh, soki otali bango tu bazali bato ya bon chic, bon genre, baa ba jeune homme ya bien, balukaka l'art na bango, baza posé, baza na baadresse na baparis, baza na baza bato oyo bazali donc responsable, donc baza bato oyo ke donc tozalaka na bango, omona make no. Donc nayebi si yo ntango nabi bon chic, bon genre, donc c'est du chic. C'est du chic, c'est du... Merci beaucoup. Donc également nous voyons bien sûr Karine Ambroisie, merci beaucoup à toi, la jolie. Merci également à BBC de Djobourg, salon BBC na Djobourg, merci beaucoup à toi. Merci à Dem ces vidéos, Patouchi Nemu, Bendela Djobourg, pourquoi pas Fiston Bowell, Papa New Look, Namonaki Koli, et pas Tertio Mukumi l'international, merci à toi. Merci également à Bébé Bounia. MBC, merci donc. Niabu yo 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 yo. Merci, donc merci. Niao. Et Niabu. Onkolo, quelle richesse. Niabu Stack. Bien quoi. Ye bayake babalola yango niabu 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 bilenge vandaka na Bunia ye wolo ebimaka na Bunia ye. Ah, richesse ezalaka na Bunia. Donc nayebisi bana Paris, bana Londres, bana États-Unis, basambrouye lisusu te. Soki oza na l'art na yo, olingi osinvestir, yaka na Congo, oyaka na province na biso ya Bunia. Ah. Les gens t'ont même malin malin petit kuna pour une expérience à faire. Oh, bon madeso ya Bunia osomeka. Merci également donc à Gaylor Chilombo et pourquoi pas nous voyons également bien sûr Fondé Jules Nkunku. Donc merci, merci à Richard Kayembe également. Gaylor Chilombo américain, petit nanga na États-Unis. Koto wana naomona ba José Dio, naomona Zoé Kamba na Boston, et puis naomona lisusu Gaëtan Makolo mwana Las Vegas, et naomona lisusu masa na ngai qui encore, ah, Ekoya, mais tokomokende biso na suka. Jean, toyebi ke tokosikolo mpe ton travailler, yoza vraiment bosseur. Merci également à Fanny Bongende, donc yebi baotala biso avec beaucoup de plaisir na poto. Mais tona bato, ndeko ebele, exemple ndeko biso Jean Paul Kalema Litonge oyo Rio ayembeli, bandeko oyo baza kolela. Il est vrai que non, bandisque piraterie ali, tout ça, mais il y a des gens qui ont sorti leur argent, baza mpe na besoin bamiyoka. Ata affiche te, nzembo promotionnel te, générique te, 4 ans chanta, boza mpe na place na bango te. Là oza na raison. Toyebi ke bazosouffrir parce que baza na besoin bayoka banzembo ya sika, mais baza na bango calme. D'ici là bakozala bien servi, parce que c'est vrai que tozwi temps ebele, album ezobima te, mais cette fois-ci on est presque à la fin. Donc tokomi étape ya bagénérique na badédicace, bacorrection mike mike. Donc oyo aza na besoin. Chéri ayemba déjà? Na ayembi te, nga nayembi te. Donc oyo aza na besoin bayemba ye, aza na besoin babwaka ye, afulama, parce que so olingi fula ske. Sultan te, Janta. Bon, kozwa temps ou kozwa temps te, ezali makambo ya boulot. Toboyi tolambela bato badamage. Bosali album mobimba, ata nzembo moko ezobeta te. Osala album mobimba, sens ezoyebana te. Donc nzembo oyo bato bazokanga eza te. Alors à quoi ça sert ya kobimisa? Kiri ya buni ekozala te na disque? Ezala to ezala te, eza fin du monde te. Yo olingi ezala? Nga alingi ezala, mais comme mokolo nango asengi botya te, saisai te. Ah, mais Saisai aza comédien. Saisai aza moto ya théâtre, aza moto ya Wazeko bakri apesa Warson bakri. Aza na besoin ya fulaskin, aza na besoin que lobi mpe soi-disant azwa honneur wana ke non, cri na ye moko boye babwakaki yango mpe Papa Chéri. Eza likambo fo bocomprendre, azolinga as'attache bacri oyo ngai na banda kobwaka depuis ti lelo, 17 ans yango, succès en succès. Yo moko olobi yango. Alors à quoi ça sert ya kosalaka badébat moko na bacri moko bo oyo kutu eza nango mpe danger te? Eza nango bacri neti cri nyonso, mais respect nde il faut ezalaka. Il faut s'excuser par rapport à makambo ndenge eleki ya leka. S'excuser pa nani? Ndenge makambo elekaki nde bamikaki mpe kokiti na podium, abi ezalaka te epa leader na kwe na ye, bien ka comédien. Salisa eleki. Tala, bomikosanaka te ke yango makambo nazoyebisa bino awa. Bokomaka ke no motu soki abengi mwa 20 personnes na ye oyo nasali orchestre, bokoma obenga ye président. Non, salisa aza niveau Papa Chéri te. Tala baseri biso bandi basuccès na bamboka oyo, salisa azalaka wapi? Baseri nga na bandi e alema nzimba nkolele nziama tata mwana bakutia Adolofine mwane Adolofine yaya wana. Biloko na obetelo, ça fait 17 ans yango oyo biloko nabwaka na podium ya Zénith. Ere wana salisa azalaki wapi? Alors soki alingi mfula, ayeba ndenge nini ya kosalela mfula, parce que omoni lelo oyo bato mosusu baosala makambo, tokotimbela batindi yo, babengi yo o te. Sikoyo yo babengi yo te, motu mpe atindi yo te ke oya o non. Bambala. Oyo bambalar. Soki moto aboyi ke naboyi nanga kozwa mbongo na yo, fo olela. Anga récompense Papa Chéri na bilenge kitoko apesaka ye. Omoni, hein, soki eza mbongo ya bien, ata baboyi, zonga nango mpa na yo, pesa bana yo, mwasi na yo, bolia na ndako na yo. Yo so omona mpe mbongo na yo mo olingi okabela moto, moto abona ye, esala mpasi. Faut analyser mama makambo mosusu te. Alors tomonaki kaka ke ça ne sert pas, ça ne sert pas, parce que omoni bamakambo mosusu okolanda, bocomprendre ke aza virus. Motu oyo aza virus akopénétrer kutu kote masolo aza te. Donc ye ayebi motu azotinda ye. Toza mpe na biso totanga nkombo na ye te, mais ayebake ngai Gentamicide naza na temps te ya kosalaka ba discussion soi disant ke nalobaka o cri ya ngai, oyo ya ngai te. Non, Saisai c'est un comédien, azala na orchestre te, ayembaka te. Alors soki alingi ezala honneur na ndenge na ye, bon, asala succès, asala bapublicité na ndenge na ye, mais as'accroche te na ndenge azolukela wana, parce que c'est pas bango, c'est pas bango. Bamikosa te, parce que heure moko bakomi komikosa. Tala. Yo kasi kosala orchestre na mboko ezali, yo kasi kosala toki groupe de théâtre nde yasala na mboko ezani. Mais bino kote na bino bango esimbaka te. Soki longwe, ezalaka mwa contre étape ya Jino nde azobundabunda awa. Jino wapi? Jino Caporegico. Ezosimba wapi? Ah. Ye mwa moke, mwa premier fils oyo esimbi. Te, omoni bamakambo mosusu, faut tunanga baquestion kutu ya bato oyo ma baza na oyo ma mokili ma momonake. Oui, nauti olobela mama bapeti nanga Fabrigas awa ti. Ye kutu nde tokolobake oui, tokobeta lisuno na par hasard bakomo mosusu ntanga wana. Donc omonake moto asali disque, akabuleli kaka mama kulutu, akabuleli mama leki, apesi oncle paternel mosusu, azobetaka ye mo na kati ya kar na ye. Voilà, Gino, en tout cas, pardon, excusez-moi, Jean Missile Simbo, chef d'état-major, vraiment, tout ça, vraiment talonné par le temps. Et puis tout ça, tout le monde retard, moi, lumière du jour, comme Kokende. Je crois bien que chuter, moi, mais avant de chuter, pendant un remerciement, ekosala biso bato baotala à travers le monde, ekosala bango mpe bien quand même, occasion tozwi oyo bayoka bakombo na bango mpe esala bango bien. Oui, d'abord on remercie papa chéri Salvatore de la Patrie, l'homme qui a mis l'eau dans Coco abi papa chéri puissance. Et par là on a salué le cœur de l'homme, MBM fabuleuse, la reine Fabiola Muriel Mwadi, là où repose le cœur. Et puis na repose bambote trop na bana Paris, na frère na ngai de Gaulle Lisimo na épouse na ye Magali Elongama. Et puis na opesa susu mbote mingi mingi na maître David Ntadi et puis Lelin Alves et Jean-Ville Mokeba na Boston. Na Boston naomona susu vie nanga Zoe Kamba et Guigui Palmi la Palmeraie, balobi Jerry Mouzadi na kati ya Londres, bambote ya trop. Et puis de Gaulle Mavinga le roi, bienvenu Malembe, l'homme sérieux de Moshinda. Donc bana Moshinda, so oza na koli na yo, yaka kaka pa Bienvenu Malembe, c'est bon. Et puis Didier Ngando, Gaëtan Makolo, balobi Maxime Mweta les silencieux. Et puis pharmacie Blanchard na Luanda, Jansi Katakata, Didier Ngando, Alain Vissor. Et puis susu na kopesa mbote mingi mingi na Yves Nkuku, la femme propre, et Ndongo Abega et Bienvenu Liota Njoli et puis Bijou Lombea le pétrolier minier. Donc bastaff na ngai nde nakopesa Fonde Gile Kunku mbote et puis nakopesa maître Ali mbote, Sokoro le tueur, et puis Aristote Mwano, Kotar Manonga et remerciement mpe na Frère Nkembe ndenge ali. Donc babi le moulin du travail, maniaque du boulot. Voilà. Alors, il riche Manono, balobi il riche Manono, tobosani te, vraiment on est ensemble. Merci beaucoup. Donc, Fred, tu peux appeler ça moi quelques salutations vite fait. Hein. Ouais, napesi bongo le cœur de l'autre, Rite Kidia Mfumu, maman Abraham Chris Ekembe. Parler si vous allez babizu ebele, maman Abraham Chris Ekembe, mon fils quoi. Et puis nabosali bongo te bana to masanga mbila. Fiston Musika na double impact. Chega Poto, Liolo, donc bana attend toujours. Et puis nabosali bongo te Freddy Lufungola na Angola, Alpha Mabundu le directeur, Fondé Gilles Kunku, Moano Harris, tobosali te bongo bana nyonso Barumbu, donc nabosani te quoi, mayele. Merci frère. Donc en tout cas, Lissimo, chef d'état-major, tokomi na suka. Peut-être un dernier mot, hein, par contre, kota pena to ningiza sous plateau oyinda sous na bakri quoi. Bon, dernier mot eza kaka ke toza na studio, donc mutu tout vraiment aza na besoin bayeba ye, babwaka ye. Donc Gautier Mascotte na Londres ayebisa ye ngai petit na ngai, nayoki obeti beti ba biloko moko, est-ce kozala na album? Nga bivie, ezala calme, basurprise ezali, parce que omoni balobaki trop mais balobaki bien te, mais nako démontrer le monde de quoi je suis capable. Donc bientôt là baomona balle de match, bazala déçu te, bacri eza ebele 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 ebele. Merci beaucoup. Donc, mesdames et messieurs, cette émission est complètement terminée. On a reçu pour vous, bien sûr, l'animateur, bien sûr, Jean Tamissine Lissimo, 17 ans côté de Papa Chéri. La fidélité oblige. Merci beaucoup à Fretch également, qui nous a accompagnés avec sa guitare. Merci à vous. On peut se lever. Maître Plateur tout. Merci beaucoup à vous, mesdames et messieurs. Vous avez suivi avec beaucoup de plaisir. Voilà, vous nous suivez sur Congo France. Merci à Didier de Pumba Josué. Merci également à celui qu'on appelle Junior Boukson et Boukassa. Bana Souhait du tout. Merci à vous. Merci également à Bana Château Rouge Mobimba. Mais naotanga l'orchestre congolaise, Claudine Kino na Blanche Kinoa, pour bango nde masolo. Donc merci à vous et je laisse le plateau bien sûr à Jean Tamissine Lissimo. Au revoir, merci, merci également à Cédric Mouna qui était donc à la prise de vie et puis pour makambo ekende bien. Merci yo basali soko na motema mabe na yo, mama, basali soko. Ezambe, kolela te, nga nalingi bazali soko. Kolela te, nga nalingi nde nasuve yo. Kolela te, nga nalingi basali soko. Nzambe, nga nalingi e na kindoki na yo basali soko, na motema mabe na yo basali soko, e na maladi na yo, papa, basali soko e mabe. Kolela te, nga nalingi nde basufe yo. Kolela te, nga nalingi basali soko. Kolela te, e na kindoki na yo basali soko, na motema mabe na yo, mama, basali soko. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.